chaîne qui vous édifie. Bandeko, bobongola mitema, pe bozongela Nzambe po alimbisa bino masumu. Oh Nzambe. Nzambe azoloba bandeko na ngai. Tobongola mitema, ba oyo banani na bobongola mitema botika na bino biloko bozosala mama. Mutu moko takende na bomengo tozomona ngo. Ata ozala ngo ya ndenge nini ekotikala. Ata ozala ngo ya ndenge nini mama botika lulendo bibe totangi yango lolendo totika yango soko ozala ngo kumisa Nzambe loba Nzambe nanga merci po kanisaki nga na mokili pe na bimi mutu batu bazoyeba ngai alors tika nga pe na pesa ndenge mokana Nzambe ezoloba na pesa pe baninga na ngai oleke na cholaka bango eboya kokota bo se repentir botika mabe kosenga Nzambe bolimbisi na mabe nyonso salaki yo moto la moto akotala ndaku na ye atala nini nga na salaki ya mabe o Nzambe limbisanga otima bolongo na se osengi bolimbisi Nzambe akolimbisa yo bandeko na ngai tango ekomi pembeni tango ekomi pe La chaîne qui vous édifie. Pote baninga na nga na isanga Yesu Kristo to Yesu so partager parole ya Nzambe oyo nini alobeli biso lelo toyoka yango totala mokili ezokende ndenge nini eloko nini tokozala nango na ntango ya suka oyo tokokende nango epai to perdre la vie na biso tokolobela mingi likambo ya repentance toyebake tomema likambo nyonso na suka tolobi na lobi tosepela tobondeli Nzambe Nzambe tata nkolo na nyonso mozalisa likolo na se napesi yo merci na bolingo no mone ozali komonisa biso mokolo na mokolo Nzambe tata tozali bato tolalaki tolamuki tosali makambo ya lolenge na lolenge Nzambe mosusu kutu toyebaki te kasi nkolo ezalaki na plan na yo po ebi na biso azara ezali te napamboli kombo na yo oyo evanda kati na mitema ya bana na yo nkolo merci kobatela biso nkolo merci kozala na biso ntango nyonso papa akumbama na yo mosantu na lola tikaki tango oyo tolingi topartage ezala bobele tango na yo makanisi mayele na biso ezalaka na mokanda na yo tika molimo na mosantu asunga biso toyeba kosusa liloba na Nzambe ezala te ya bonzoto kasi ya molimo nkolo na nga napesi yo merci pambola bandeko na nga bango panso bisika bazali oyo nyonso bakoyoka liloba oyo mpe bakondima yango ekizali liloba ya nkolo atika biso na nzela ya mokanda na ye na Bible Seigneur pambola biso makila na yo etangaki na ngomba Golgota ezinga biso na bandako na biso na misala na biso partout tokozala nkolo oyo liloba ekokomela biso tozingama na sa makila nkolo Yesu makila esantu nabondo ebona komba nkolo Yesu oyo azali mokonzi mpe mobateli na biso amen. Bandeko na ngai merci tobandi kotanga liloba na biso totangi na kombo na Yesu totanga na 2 Timothée 3 makambo nini balobi na biso kuna ekozala malamu mingi balobi na biso boye mikolo ya suka po tango toza nango toza tango ya suka oyo tozoyeba te tozokanisaki mokili ezobandela nzoka tozokenda ntango na suka totangi na kombo na Yesu yebaka makambo oyo mikolo ya suka ekozala mikolo ya pasi babi toyebaka makambo oyo mikolo ya suka ekozala mikolo ya pasi yango tozo vivre yango bapasi tozomona oyo ekomama nango na mokanda na Nzambe mana na Nzambe toke na 2 pamba te
bato bakokoma komilinga bobele bango moko. Bakozala na lokoso ya mbongo, lofundu pe lolendo. Nyonso tozomona yango te bandeko. Mutu akomi komilinga ye moko makasi. Soki atelemi alati atali boye atondisi alie asepeli, donc amilingi lokola eloko mosusu. Azobosana ke ti otelemi wana, ti ozosala makambo nyonso okosala ezali Nzambe mutu apisaki yo pema wana. Balobi bakozala na lokoso ya mbongo. Yango tozomona lelo lokoso ya mbongo ememi bato na nzela ya mabe. Moninga kosala moninga ne mabe, aboma moninga na ye po atikala na mbongo. Lofundu pe lolendo. Bible loba makambo nyonso. Nyonso tozali kovivre na mokili oyo ya sika te eza ya kala. Kolo ayebaki yango ekoma na ntango na yango. Lofundu, otali ndeko lofundu, tala lolendo ya nini po telemi wana. Nalobaka ngo mingi, koma maladi, kende na bopito tala ndenge bato balali, otala nzoto osalelaka lofundu ndenge ekomaka, kende bisika bato oyo bazosufrir, otala nini ndenge nzoto ekoma, baliaka te mikuwa nyonso ebima, nzoto na ngai. O ngai kaka, bandeko na nga. Tozongela Nzambe. Totika mabe. Toluka elongi na Nzambe. Tose repentir. Tokena na 3. Balobi na biso awa kaka na 2, bolimbisi 3 te. Bakotona na lofundu pe lolendo. Bakozala kochola Nzambe pe kozanga botosi na biloko ya bosantu. Yango tozomona. Bazochola Nzambe. Mutu akomibenga mosali na Nzambe. Metala makambo asalaka. Akosala makambo ya bosoto ya mabe. Boye te bozochola Nzambe. Pona nini? Po ozali koloba, po ozali kotambola, ozali kolia, ozali koseka. Me Nzambe aza mokolo ya pema. Ozochola ye. Biloko ya bosantu ekomi ya kosakanela. Eza pasi pe mawa. Makambo nyonso toyebi yango. Pona bana balobi bakobanda kondimela baboti na bango te. Bakozala koboya kopesa merci na bato oyo basalaka bango malamu. Basalaka bango malamu. Tozomona yango muto oyo salisi, muto oyo moneli pasi, surtout awa na Europe. Tobengisa bandeko. Ndeko oyo bengisi kaka ye mutu akochola yo. Atelemi azolobela yo, me abusani ke azaleki. Abusani ke oyo tantine nanga, oyo mama leki nanga, oyo tebwe akobosa na yango. Akoka kopesa merci te. Ekoma merci ani na kopesa ye aza Nzambe nanga. Me Nzambe etizaki ye po amema yo na Europe, afutelo billet. Oya awa. Me pona nini boye? Bible ekosa te makambo nyonso na kati ya Biblia. Yango totangaka Bible mingi. Tozala na susi te. Ata mutu asali yo mabe, oseki kaka obia nayebaki na ngai. Ekosuka kaka boye. Bakozala koboya kopesa merci na bato oyo basalaka bango malamu. Merci ani Européen. Bakopesa te. Balobi bakokoma bato ya nko. Bakoyokela bato mawa te.
bakokosela baninga makambo, bakotombokela pe bakongala, bakoyina makambo ya malamu. Sikoyo eloko nini eza watu toyebi te. Yango otango yango makambo malamu ekomi mabe, makambo mabe ekomi malamu. Okotala mwana kuna alati pantalon sekiti na se, silipu na libanda. Mama pe ndenge moko alati to nyonso libanda. Mukongo libanda soso batiaki tatu na efo emonana. Babi bakoyina makambo ya malamu. Yango makambo malamu bayini yango. Tango yo olati lamba molai bazoseka yo tala mama wana. Tala mwana wana sote. Okete bayebi te bango nde basote yo te. Makambo nyonso tozomona yango yango oyo tozovivre. Bakoteka bandeko na bango. Bakosilika noki pe bakovimba na lolendo. Tozomona yango. Ozotrahi ndeko na yo. Oyebi ke bazoluke pe basala ye mabe. Me yo oteki na yo. Obite ye wana. Tenga na kolakisa bino na ko ede bino. Pona nini bandeko na nga. Oyebi te makala moto likolo mutu na yo. Bako banda kokanga mabobele na bisengo ya mokili. Eza bisengo ya mokili yango ezo mema bango. Do mokili lata bango. Bazomona kaka nyonso ekoka. Nyonso eza malamu. Naza na motuka na nga, naza na ndaku na nga, naza na mwasi na nga, naza na mobali na nga, naza na bilamba na nga, naza na boye, naza na mbongo na nga. Eloko nini mutu pamba boye na boye. Oh ndeko. Oko sala moninga mabe, po oza na possibilité ya kokangisa ye, oza na possibilité ya kosala ye mabe, yo monika ifo osala yango. Okangisi moninga, oyebi te omikangisi yo moko. Nzambe, tout se paie ici-bas. Soki fin du monde yete, fin du monde ezali pe mokolo ya suko kei, pona yo ezali fin. Toko zela jugement biso nyonso ya mokolo suka. Me yebaka ekokuta yo ekozela yo. Tango wana moyo ke nego se repentir ekozala susu te. Balobi na biso na 5 bakomi lakisa lokola bato ya Nzambe kasi bakondima nguya na ye te. Zala mosika na bato ya ndenge wana. Tosukina na 5. Bakomi lakisa lokola bato ya Nzambe kasi bakondima nguya na ye te. Tozomona ngoti mutu nyonso azomona mutu na Nzambe metala esiko na nsima na ye. Yango balobi to discerner bata ndenge wana babi kozala pembeni na ye te. Bato oyo basala kaka mabe, bato oyo kaka bayinaka batu, bato oyo azokomi benga aza mosali na Nzambe, aza mwana na Nzambe, me makambo ya mabe na mabe, koyina baninga, kosala baninga mabe, bazoyeba te ke lobi eza ya Nzambe. Toluka tozwa bomoi na seko. Tokozula ngo ndenge nini na masumu ebeye tosali na mabe oyo tozali kosala oyo ezali komona na boye esopani nzela mobimba mabe na mabe soko batie nzela mabitambola doko ozotambola kaka likolo ya mabe bosoto na bosoto mabe na mabe soni esila makambo nyonso esili doki na mawa na pasi makambo tozomona. Alors tango ezali nanu Nzambe a pris ce temps pour te se repentir. To tanga nanu, to luka nanu bon Nzambe, to luka monene na Nzambe. To zwa exemple ya bat oto landaka, ba kolo na biso o ba bandaka liloba na Nzambe, o ba tika sango na Biblia.
tolanda exemple na bango mokili eza yango na litomba moko te. Tosenga bolimbisi mabe eleki mingi, mabe sopani nkolo mawe etondi ye, mabe sopani bolingo esili koyina na kosala mabe. Mususu ozomona moninga azosufri moleki na yo, moninga azanga esika kolala oleki na yo, moninga azanga te elamba ozoseka oleki na yo. Mabe eleki mingi, mabe bolamu ezomona na sute. Bandeko toluka elongi na Nzambe, toyebaki tobotamaka toyaka na eloko te, elobi ebele. Mokala Nzambe elobi tolingana, tosalisa, tosungana. Vraiment tokomi na ntango moko oyo tobengi ta ya suka, babi mabeko ya makasi pasi koleka yango. Moni monguna satana atie pasi, tala bapapa ndenge bazosufrir. Akele musala akedegede pa akedege salaire eza nango te. Mama na ntongo fa bima akende koteka, soki ateki te bakolia te. Koleta kutu akipa su koleta bilamba te, po mbongo eza nango te. Bandeko nanga me ba oyo mpe baza nango bavandi na mwa baoseka. Bandeko tozonga na mokanda ya Nzambe, totanga, tosalisana eloko ya motuya, toya liboso na Nzambe, toluka Nzambe wasala mokili na ye. Nzambe azotala biso, oyo apesa biso pema. So totambolaka eloba Frère Patrice kolala kolamuka eza habitude te, eza ngolu. Nzambe apesa moko na moko. Ozosala mabe, Nzambe azotika yo po bongola motema. To bongola mitema ba o bazana na libanda nano bangola mitema. Totanga nano na Matthieu 3 elobi na biso nini? Matthieu 3:1. Totangi na Matthieu 3 tobani na 1, totanga na biso kaka tina 3 na ngo pesusu. Sima ya bambula, Yohani Mobatisi akendaki na esobe na Judea, pe abandaki kosakola boye: bobongola mitema, pamba te Nzambe alingi kotia bokonzi na ye sikoyo. Yohani azali moto oyo prophète Ezaya alobaka: moto moko azali kobelela na kati ya esobe, Kolo alingi koya, bobongisela ye nzela, bosalela ye nzela moko ya kitoko. Alleluya. Yohane Mobatisi akendaki na esobe kuna na Judea, abandi kosakola: bobongola mitema, bobongola mitema, Nzambe alingi atia bokonzi na ye sikoyo. Même chose tango ekoki yango yo. Tobongola mitema, bolingi na bino te. Bomoni pa ito wuti na ba pandemie, bomoni ba sini ebele. Nzambe abateli biso. Ole to panda sango na Nzambe, tala Jean Baptiste azo panda sango na Nzambe na kati na esobe, azo ganga na esobe po ayeba ki munene na Nzambe wana. Kasi biso lelo po panda sango na Nzambe ezali soni. Malamu okele na yo bisika na ba feti na ba anniversaire na ba nini kuno ofunguli munoko na koyemba, ofunguli munoko na koyemba, ozoko bina na yo epai okene opanda sango na Nzambe. Obelela tango ekomi pembeni, tobongola mitema, tobongola mitema. Ezomona na misu, ezomona na misu. Tokomi na temps de la fin, tozomona ngona misu, tobongola mitema. Oh Nzambe Kolo Yesu. Wana ezalaki nani? Yohani Mobatisi. O akoma ebele na Biblia. Musai na Nzambe. Be exemple foto landaka yango wana. Totanga bango, me to inkolanda ngo te. Tolingi me totanga na suka ba roman na biso. Tolingi totalaka ba film na biso. Totalaka ba théâtre na biso bana tongo tipokwa. Tosala soma kamso me taku tuona bima mukena ke kote ata iloba na Nzambe ndenge mukana Nzambe lebi panda sango na Nzambe partout tolingi yango te. Tozoka iloba Nzambe soni. Toke na Matthieu na 4:17 lebi na biso ni. Nanda sikoyo na 4:17
banda tango wana Yesu abandi kosakola boye bobongola mitema pamba te Nzambe alingi kotia bokonzi na ye sikoyo oyo quantième fois bobongola mitema deuxième fois bobongola mitema tobongola mitema basala na Nzambe bazoloba ngo boya tala tango ekomi pembeni bolingi na bino te ezali ta ya Nzambe alingi bana na ye Nzambe alingi te mutu akene na enfer Nzambe alingi te mutu akene na passe po bamso babeko enfer ezali na yebi na enfer yango ezalaka wapi po enfer na yebi ekoya na ntango asuka yango nde enfer ekoya bato malamu bakende na bango na bisengo na bango na leleke po bango mpe oyo mpe basalaki mabe alingi koyoka te neti sikoyo bazobelela bobongola mitema to se repentir po tango ekomi mabe tala makambo tozomona tala bilembo nyonso ekomama nango na apocalypse yango ezomona bilembo nyonso ezomonana nango eloko ebungi eza te mabe ekomi malamu ekomi mabe papa koyina mwana papa kosala mwana mabe tozoyoka ngolo mobali abomi mwasi abomi mobali natalaki filme moko mwasi azwi mobali akati okasa soki pe ngombe soki nini akati alambi ye aliaka ye malembe bakekanga ye na kasa bato bamonaki filme wana nini mwasi akatakata mobali alambi ye pe soki na mwamba soki na mafuta mbila na yebi te azolia muke tokomi wapi tobongola mitema Nzambe azoloba na basali na ye tobongola mitema tango ekomi pene toke na Mark 1:15 yango yo Nzambe azobelela kaka Mark 1:15 ndenge moko azalaki koloba boye tango esi ekoki Nzambe alingi kotia bokonzi na ye sikoyo bobongola mitema pe bondima sango malamu ngai Nzambe tala Nzambe azoloba tolinga te tomona ye kaka boye na misu Nzambe alobaka na nzela na bato Nzambe ayaka tieni makambo na monoko mutu alobi Nzambe azobelela tobongola mitema to se repentir tango ekomi pene Nzambe alingi aya na ye basali na Nzambe bazobelela bino boya tobongola mitema tango akosaka na esili nango bamama batata bana botika tala mokili ezali kotambola eloko eza nango susu ya malonga te Nzambe aza na nzela Kolo Yesu aza na nzela Kolo Yesu alingi aya azala mawa na biso oyo bazana na libanda lopango na ye boya kokota se repentir botika mabe kosenga Nzambe bolimbisi na mabe nyonso salaki yo moto na moto akota na ndaku na ye atala nini nga na salaki ya mabe Nzambe limbisanga otima bolongo na se osengi bolimbisi Nzambe akolimbisa yo bandeko na ngai tango ekomi pembeni Acte 2:38 kaka même chose Acte 2:38 Acte 2:38 ilobi na biso nini Pierre azongiseli bango bobongola mitema pe moto na kati na bino azwa batisimo na kombo na Yesu Kristo po Nzambe alimbisa bino masumu pe akabela bino molimo mosantu. Pierre alobi tobongola mitema tozwa batisimo soki nano ozwa bateme te eza pasi pe mawa foko leka na bateme nde yango wana bolimbisa masumu obotami mutu asika ki mutu akala elongwe tangu yango ya repentance bandeko repentance sincère. Repentez-vous mes frères et sœurs. Kolo Yesu Acte 3:19 Acte 3:19 Acte 3:19 est bien absonné. Acte 3:19 et même chose yango wana bandeko bobongola mitema
pe bozongela Nzambe po alimbisa bino masumu. Oh Nzambe. Nzambe azoloba bandeko na ngai. Tobongola mitema. Ba oyo banani na bobongola mitema botika na bino biloko bozosala mama. Mutu moko takende na bomengo tozomona ngo. Ata oza nango ya ndenge nini ekotikala. Ata oza nango ya ndenge nini mama botika lulendo bibe totangi yango lolendo totika yango. Soko oza nango kumisa Nzambe loba Nzambe nanga merci po kanisaki nga na mokili pe na bimi mutu batu bazoyeba ngai. Alors tika nga pe na pesa ndenge mukana Nzambe ezoloba na pesa pe baninga na ngai. Oleke na chola kabango. Oleke na chola Nzambe nanga. Po tango yo chola ndeko na yo yeba kozo chola Nzambe. Po Nzambe asala biso lilingi na ye. Oyebi te pourquoi Nzambe apesi yo bozu. Oyebi te apesi yo po okabola na bandeko o baza nango te. Totika na biso. Moto akotonisa mokili awa na se ya abele azali te. Nalobaka toujours. Esiko telemi luko koma munene otonisa mokili nyonso. Bien luko telema na kati ya ndako na yo ale tonda kati ya ndako nyonso. Okoko tonga ndako munene ndenge nini? Yo mutu ta pa yozali. Tofungola mayele ko bandeko. Okoko tonga ndako munene ndenge nini? Okotonisa ndako yango te. Okolongwa na chambre oyo ke na chambre. Okolonga malembe. Mukolo moko to otika kotondisa ndako no mbala moko poyo munene leki poyo oleki na mbongo poyo leki na bozwi nyonso ekoki donc ozomona bato nyonso pamba eza nango te. Bobele Nzambe bandeko nanga eza facile à comprendre. Tala mokola kufa tala esika bachaka moto akufi tala nano mesure ndako munene tongaki siko musala nango nini. Tozomona lelo bandako pe baby pona nini mukolo ngaza susu te. Mais tozomona kwa tozomona te tozoyoka kwa tozoyoka te. Tozoko embrasser ka mokili. Tozoko embrasser ka bisenga mokili. Eza pasi pe mawa. Lelo oyo towangani kolo Yesu pona bisenga mokili. Alors kolo alobaki tolinga mokili oyo te po mokili oyo oya bokami awa aza monguna na Nzambe. Ba oyo bandimeni Nzambe bakokolanda mokili oyo te. Mais lelo towangani Yesu. Esika nini yo kokende okomona bato bavandi ba partager parole de Dieu. Ya solo bakoma kotanga ndenge tokutaye kotanga. Mamsu bazo komilakisa elongi na Nzambe bolinga basambelaka me basambelaka na bango te. Tokoya pona basali na Nzambe après otika osaka na Nzambe tozongela Nzambe totika makambo tozosala kana Nzambe totala lelo o makambo bemile komi ebele mais bozo comprendre le côté pour la nini yo bapesi yo pema ozotambola nano towangani Nzambe tobosani Nzambe oyo andimeki komona pasi alobi papa nga nakei nakufa na nyokama mpona bana na ngai mpona bandeko na ngai kolo Yesu andimaki akiti na se aye na mokili ya masumu batioli ye babeti ye bafingi ye. Nalobaka toujours alobaka eloko te kaka silence azotala bango po ayebaki eloko nini azomonela pasi. Mais lelo oyo kolo Yesu amonaki so pasi oyo lelo tozokotambola tozokovivre mais tolingi kondima ye te. Towangani ekutu towangani kolo Yesu makambo epekisama na Biblia yango tozolanda elatela ba mama ya bana ya baninga makambo nyonso koyina muninga. Okay, Yesu atikela biso bolingo ekuvaka nyonso epai bolingo ezali ata mabe ye omona moningo sala inga mabe ya solo limbisa ba continue nzela. Mais lelo yo eloko lata lata nzoto pesa elata banana mutu tina makolo omona kutu likambo ya pamba mais akomona
oyini ndeko na yo ya kosakana te, olingi kosala ndeko no mabe, olingi koloba mabe ya bandeko na yo. Pona nini kosala bongo? Pona nini bibelobi ozi ndeko no likambu kende senga bolimbisi? Vraiment bolimbisana, bo continue nzela, bo bosana yango. Melelo yango susu te, eza pasi pe mawa. Tout se repentir, repentance sincère, koyekola koyeba Nzambe. Nzambe aza ya solo, Nzambe avandi na kiti na bokonzi, Nzambe amonaka biso, ayebisa mitema na biso, ayebi nyonso banda obotama ti suka mokili na yo. Nzambe ayebi. Tozomona bapasi ebele poni towangani Nzambe. Tolingaka Nzambe tango oza na esengo, tango oza na pasi pardon. Nzambe salisanga, Nzambe salisanga, Nzambe. Me zwa na yo bomengo, obosani nyonso. Obosani, même kutu église na okendanga te. Même kutu ba réunion église na okendanga te. Te nazala occupé, na likamobwe. Occupé na kama Nzambe, mais lelo ka fièvre beta yo ya makasi, olala wana siko lamuko kende. Kende musala batala yo. Kende zando batala yo. Kende feti batala yo. Ona ketala muninga, kende siko batala yo. Okokate ovandi wana makasi sidi. Me bozo yeba te nani wa akosala bongo ezali Nzambe. Mune na Nzambe, tozongela Nzambe, tozongela Nzambe, tozongela Nzambe. To se repentir Nzambe. To bongola mitema, to fukama to senga mawana Nzambe, likolo mabota na biso, likolo ya bala na biso, ya mibali na biso, ya basi na biso, ya bandeko na biso, to senga Nzambe bolimbisi, ete na mokona suka to mona kembo na ye. Lelo soko ke na Nzambe te isili. Kuna mwa se repentir so yozala te. Yango Nzambe atiki tango mulai. Osala kano mabe azo mona yo, azo tiki yo tango obongola motema. Tala basali na Nzambe ya totangi kuna Jean-Baptiste, totangi Pierre, totangi Yohane Jean-Baptiste, totangi bango nyonso totangi wana bazo belela bobongola miteme. Ezalika lokola kosakana, kosala lokola tanga Noé te. Noé alobi boya kokota na bwatu. Baza oseka ye te. Tango Noé azotonga bwatu na ye bazoseka ye 80 ans. Atongaka na ye kake, atongaka na ye. Bazoseka yango ya tongaka. Bazomona teke bamusu bazobala bazobota ya azotongaka. Basekaki na bango te. Mokili eza ndenge. Même kolombule bandaki pa bamona ye po munene na Nzambe. Yango esala masiko. Nzambe azolobala basali na ye bazolobala bino. Bobongola mitema tanke komi pembeni. Bobongola mitema bolingi koyoka te. Kute Yesu mabe chauffeur susu makasi. Mawe. Towangani nkolo Yesu alobi mwasi nzoto na ye. Eza pona mobali na ye te. Temple ya Nzambe komi sikoyo ya temple ya Satan. Pour ça asali makamu na ye. Asali bilamba na ye ya ndambu. Oke penza mama otongisi libaya na yo. Bati yo edubli. Batia tisi ya bie bati ya transparente. Donc tant on l'a on tourne sur libanda. Et puis ozo sepela ozo mona ngo bien. Ozi bilamba ekanga nzotu obimi wana. Donc il a évité so kanisa nini. Tozoyeba be tozoyeba te. Tosukisa na biso awa. Totala ndenge kolo Yesu alobaki na Pierre. Oyo biso lelo tosali pa tokomi. Luc 22 31-32. Toyoka sikoyo alobi na biso nini na Luc 22. Po mona pa diable mtatelemi na tango eza ta ya diable oyo sikoyo boyeba. Balobi na biso tangi na kombo na Yesu. Na 31 lobi na biso. Azoba Simon yoka. Babi Simon yoka.
eza lokola lelo bandeko na nga lelo boyoka bamama batata bana boyoka Satan asengi nzela ya koningisa bino lokola baningisaka mbuma ya bleu. Donc Satan asengi nzela ko pona kokabola yango na poso na yango bleu, hein? Tant ozo ko yungula yango pe pasuka te e poso ekepa mususu bleu pe ekepa mususu yango lelo. Satan azo réclamer bato basala nzambe bazoloba na bango yango ozomona makambo nyonso oyo ezosalama sikoyo bandeko na ngai eza malamu te. Akaboli biso na nzambe tokoma kopesa nzambe mawa basi na basi mibali na mibali depuis kana Bible ezikoma mesika nini. Makambo ya Sodome na Gomorrhe bebelaka yango wana basi bakomi kobala na mibali bakomi kobala yango le tokomi sone esili omona baona nzela ba mibali mwasi na mobali mwasi na mwasi epi bazokende pe na l'église bazokende kobala. Satan azosala musala na ba oyo ya ye po ya bala na nzambe bakopusa na kutu pemena makambo wana te. Yoka 32 lo lubina biswa kasi nasi na bondeli nzambe po na yo po bondimi na yo esila te. Donc yo ndeko yo ndimi yo ndeko yo bona yo tala basi babondelaki po na yo abondeli nzambe po bondimi na yo esila te. Po tango tokomi bazo sepso kondima soko za makasi te okweyi tozomona ngo pe batu mingi basumu kwina bango bakweyi na bango po bazo bongo tala kutu bango babayaki baza bana nzambe tande bakomi tala elateli tala evandeli tala elobeli ale bandeko bozomema mokumba moko akosakana te. Mokumba alobi bien kasi nasi na bondeli nzambe po na yo na Luc 22:32 abondeli nzambe po na oyo andimi kosala malamu aboyi mabe. Bongo yo tango okozonga epai nanga lendisa bandeko na yo. Tolendisana tala tango ozomona ndeko akosala mabe koyoka ye soni te. Soki olobi ne abona ye likambo te. Soki pa ndimi olobi ne gloire à Dieu ondimi. Tozongela nzambe ata osalaki mabe ya ndenge nini, ata ozalaki moyibi, ata ozalaki mobomi, ata ozalaki ndenge nini, yaka zonga nsima. Répands-toi. Nzamba koyoka yo. Kota na chambre na yo. Fukama. Tia maboko likolo. Banda kosenga bolimbisi. Banda kokanisa masumu niso salaki banda no senga na yo bolimbisi. Nzamba kolimbisa yo nzamba koboya te. Nzamba kozala na esengo. Ke moto moko abongwani. Osengi bolimbisi. Olike eglize ya solo. Okei kozwa batisimo na yo. Ozwi baptême. Bandeko totika na biso oyo tozomona vanité de vanité. Na munoko ekomi pasi mpona koloba mikolo so vanité de vanité. Na munoko ekomi pasi koloba mikolo so bobongola mitema. Po bato yango baningi koyoka kutu te. Kutu okebi te onso babandi kochola yo. Ki ye pe bilobela na ye. Bible lobi repentez-vous. Repentance. Eloko mutuya. Okoki kozala na yo na nyonso. Mais soki
osali no repentance te, eza zero. Nabi na moto ndeko moko tozongela Nzambe, tosenga bolimbisi, Nzambe akolimbisa biso po tango ekomi nango ya kotanga. Frère Patrice alobai kolola kolamuka eza habitude te. Yango wana toyebake mokolo na suka, mokolo na mawa, mokolo na somo liboso na Nzambe kotanga bakombo. Oyebi nzembo wana Frère Patrice? Mokolo na suka, mokolo na pasi, mokolo na suka, mokolo na mawa o liboso na Nzambe o koyoka bakombo epai na nkolo Yesu. Frère Patrice, Nzambe apambola yo, Nzambe apambola yo po banzembo na yo ezongisaka moto makanisi ba oyo bandimi na Nzambe. Toyebaka mokolo yango tokoluka ba eglize ekomonana te. Eglize moko ezalaki esika boye tika na kende kokota ekozala susu te, ekomi trop tard. Alors tango yango toluka to se repentir epai ya nkolo akolimbisa. Nkolo aboyaka mutu te, alobi yaka mwana na ngai, yaka nkolo akolimbisa yo. Merci mingi bandeko na ngai, na banzi nalobi mwa mingi me makambo kaka moko wana po ya mwana sa bolimbisi eloko moko eza te. Bandeko na ngai, nasengi bino bolimbisi, tozongisa bolingo kati na biso, tozongisa tout d'abord bolingo na mitema na biso, tolingana, tosalisana, tolimbisana. Likambo eza tolimbisani, Nzambe pe akolimbisa biso po eza maloba na ye. Aza na posa na biso, alingi te ata mutu moko abunga, alingi biso nyonso na mokolo wana tozala elongo, toyemba loyembo oyo ebombama, oyo mutu azelaka. Bandeko na ngai, toluka elongi na Nzambe, tosenga bolimbisi, senga bolimbisi, bondela mpona bandeko na yo Nzambe akoyoka. Bondela. Merci epai boyokeli maloba oyo, boyamba yango, tose repentir. Yango nde eloko ya motuya na vie ya motu, sa yango eloko eza te. Topamboli monene. La chaîne qui vous édifie.